Bonjour très chers téléspectateurs et internautes. Bienvenue dans notre émission Africa ya Lobby, émission Oyo Kamba Makana. Maman na biso Ambe Mwanza, de lelo bomoni biso lisusu pour présenter émission Oyo. Nde na émission ya Africa ya Lobby to lobela kame maso batali baindo. Makambu nyonso o etali bomoi ya baindo. Nde na mokolo mwa lelo to yambi ndeko na biso moko awa elenge pe lokola biso bilenge nde na bango toko kabola maso na biso ya mokolo mwa lelo nde to pesi bango ya mbote mbote ndeko na biso mbote tata na biso kinoka pe mbote balandi nyonso ko baza kolanda biso to pesi balandi nyonso mbote matondo mingi lokola bosili bon kolanda tata na biso kasi tata na biso toko senga soki bokoyi komitalisa soki bozali penza banani pamba te bandeko pe bakoka bongo koyeba bino po mbala sima bayeba soki bozali banani nde maloba omboka na bino matondo mingi biso tobengami na kombo ya ebongi evonga tozali bongo moko ya babundi na kati ya lisanga ya vuvamu nde yango tina ya matondo mingi ndeko na biso ebonge ndenge bosili bongo na kolanda bango bazali moko ya babundi ya bunzambe ya religion africaine communément appelée vuvamu kasi ndeko na biso tata ebonge na komona bino bozali elenge bozali pe kitoko epi tobandi pe bozali mayele mingi kasi na mayelo bino bozali na yango kokende pe bozali na elenge kokende kosangana na bonzambe moko ya bakoko bonzambe moko ya kala pe na bampaka zinga na bino ndenge nini bozalaka ndenge nini bosupportaka ngo ndenge nini être dans une religion de honte connue par tout le monde. Matondo pona mutuna na yo nengo uti kotalisa wana matondo tozali elenge kitoko nengo zomona biso kasi kokama bozomona biso na kati ya mouvement to pe lisanga moko oyo ezoprone bokoko talisi ke ezala soni makambo ya kala en tout cas biso tokotalisa ke eza penza bongo te c'est pas du tout ça pour ceux qui tozongi totali na ba religion nyonso oyo ezwami na molongo mobimba tomona que nyonso ezalaki ya kala so totali bouddhisme nakopesa exemple bouddhisme eza 600 ans Bouddha viva 600 ans même ka mouvant 600 ans avant Jésus donc ezelo komoko ya kala utakala so to na christianisme tomona que 2000 ans passés christianisme donc eza religion ya kala so to na hindouisme ndenge moko tozongi na ba mouvement ya ba Mahomet epekala mais lelo ba contemporain na biso bazo salela yango donc na ebité soki mabe kozala wapi biso baindo na kotala molongo mobimba baza kolandela matambe ya bakoko na bango ya bayo na bango kasi malheureusement biso na Afrique to bungisaki oya biso bunzambe to bungisaki ya biso bokoko nde na bongo biso ba jeune lelo kolandela prophétie to pe bilaka fu mbango et ça li était ozali komona to kozali ko constater que biso ba jeune tozali sous na kati ya mouvement ya ko yali sous pour rénover bokoko na biso donc to moni mabe monté eza donc mabe monté eza kati na eteni wana pona bino kasi biso tozali komona mwa mabe ezali mingi pamba te na Bible tozali na biyano nyonso c'est-à-dire toutes les réponses. La Bible a offert toutes les réponses à toutes les questions qui sont sa réponse. Mituna nyonso biso tozalaka na yango na bomoi na biso na mokili biyano nango nyonso ezali na kati ya Biblia soki otangi okozwa biyano. Siko bino net na eteni na bino. Pamba te na Bible toyebi origine ya vie nesika tozokeni. Na après liwa esika tokozala Bible etalisa biso bino boboye yamba wana boboyi christianisme boboyi biblia
siko na ngambo na bino bokoki pe kotalisa biso neti bino ndakisa soki bino bokufi tata ebongi bino bokende wapi pamba te bino bozali siko bénéficier te bozondima lisusu na promesse oyo bible apesa na baye oyo bazolanda nzela ya Yesu bino siko soki bokufi bokende wapi tata ebongi Mato Domingue tata na motuna na bino eza vraiment motuna moko malamu mingi na eteni na biso ndenge otalisi bible pesa biyano nyonso toko zongo ndenge wana ndenge bolobi ke pesa biyano nyonso wana eza selon christianisme mais selon biso ba etosili ko tozalaki na ba religion ya bapaya donc christianisme na ba religion mosusu oyo ya ba religion étranger mais na kati ya kozonga enseignement tozwaki dans le passé na ba religion ya bapaya tant toye kokota na kati ya religion na biso toye komona ke na kati ya religion na biso pe biyano izali na mituna oyo biso bato tozalaka na yango biyano izali donc soko ye na kati ya religion na biso kotanga parce que religion na biso ezopone enseignement kati ya enseignement ya religion na biso oyo eza bongo tozwaka na siku miase mono onza oyo eza bongo mibeko bya bikela soko ekotanga mpona komona ete biyano nyonso ezali na ndenge otuni motuna na yo na eteni nango mosusu ya soki biso lelo tozongi na mokili ya molimo tokokende wapi tokozonga na esika oyo toutaka tokozonga na esika oyo toutaka donc c'est-à-dire na monde spirituel toutaki na monde spirituel toyaki mission awa na mokili ya mosuni toye expérience toye mission donc ntango tokosisa mission wana to mpe tokosisa ngala na biso na kati ya mokili nde ekosala ete tozonga na mokili ya molimo mpona kokende kopesa compte rendu na mokili oyo atindaki biso mission wana mokili ya molimo peut-être wana bozotia biso mbilinga na makanisi mokili ya molimo nde nini mbilinga eza te parce que même na ba religion ya bapaya soki tomeki kobwaka lisu tokomona ete bazokotalisa presque dans toutes les religions que monde spirituel nde eprécédaka monde physique donc toza kovivre na mikili mibale c'est-à-dire mokili oyo esimbamaka te emonanaka te na mokili oyo esimbamaka emonanaka donc c'est-à-dire le spirituel et le physique donc toutaka na esika touti na komonana te toye kobima na komonana nde toutaka na eteni wana tant tosisaka kovivre nde tozongaka na esika oyo toutaka donc na monde spirituel existaka matondo mingi tata ebonge nde basili bongo kotalisa biso ete mokili ya molimo to mpe monde spirituel existaka nde yambo mpona bango biso toyaka awa na etinda na mission après avoir kokokisa mission nde na liwa bango bazongaka na mokili ya molimo oyo ya bango oyo toyebi pete soki ezalaka kote nini kasi tata ebonge bongo mpona bomoi kasi l'origine de la vie biso atalisi biso na Biblia lolenge kani mokili esalamaki lolenge kani vie ebandaki bomoi ebandaki pamba te ntango balobi que la lumière soit et la lumière fut tata akelaki mokili nzambe akeli na bajour bapesi biso na baprécision bongo sikoyo na ngambo na bino kuna bino mpe bolandi kaka matambe ya Biblia to ndenge nini po bino boza koboya Bible na ngambo na bino sikoyo origine ya vie bokoki kotalisa biso origine ya vie et eza wapi bana ndenge nini sans pour autant toucher à la Bible sans pour autant vous contenter de la Bible matondo mingi pour motuna na bino za malamu mingi origine ya vie selon mibeko miabikela c'est-à-dire enseignement oyo eza na kati ya futuka na pambo ovidi la tope religion africaine kuna toza komona ete origine ya existence na biso ya vie na biso ezali bongo ba esprit d'abord Dieu le créateur mokeli nde azali base to pe source ya existence ya biso bato donc nyonso esimbami na ye nde akeli biso bato na bikela po ete tokoka kokisa kasi wana omoi bolandi na bino kaka Bible te omoni conception wana ezalaki déjà uta na Égypte antique ma etozotalisa bino conception wana
ya koyeba ete source ya existence ya bato to pe ya bikela ezali bongo ba esprit to pe esprit supérieur oyo ezali bongo le Dieu créateur elongo na ba esprit mosusu na mokili. Donc source ya existence na biso ezali monde spirituel. Monde spirituel nde source ya existence pe source ya bomoi na bino ya biso banso na mokili pe bikela mo biso kasi ate bon to banzi ete malgré tout ce que vous dites là vous croyez quand même que la Bible est la parole de Dieu, la parole divine. La Bible. Oui, la Bible. Parce que Bible tant aux hôtels sa Bible ezali bongo baroulo moko ya kala bazui ba traduire yango elongwe na lolenge authentique elongwe na forme authentique parce que authenticité ceux qui document et perdent authenticité na yango et commis déjà na ba vérité donc et comme dans la contre-vérité sur na polo donc et commis déjà na moi ba biloko moko koti le roi ba virus ba lokuta ba mobile o ezabongo na kati ya Bible en tout cas côté wana na polo ba te que Bible réellement Bible la format au biso tous en Afrique et puis ça vraiment message ya Bunzambe je pense pas tata bon kasi soki bino bokondi ma Bible était to banzi boyebi attaquer diable Satan le diable soki Bible soki Bible goza la vérité et goza la vérité peut-être pour un peuple d'Israël non pour na biso ba biso nyos tozaka kana buku moko tata ebongi atako ba version ezali mingi kasi message ezaka ka moko ya bolingo chemin vérité pe vie na nzela ya Yesu Kristo mobikisi na biso nyonso na bino pe kasi bongo bino pe Bible bozo boya bongo Satan kasi tata ebongi epa na bino kuna Satan pe pona bino Satan azalaka te oyo trompaka bato moto alokuta kuna pe epa na bino Satan azalaka te bon et pas na biso na conception ou takala bakoko bazaki nango parce que biso za religion autour prenez les sous conception bakoko na biso bazaki nango croyance ou bakoko donc croyance ancestrale ou bakoko na biso bazaki nango uta kala bakoko na biso bazaki au concevoir que bo satana na bunzambe eza na kati ya bomuto na kati ya mutu nde dans la partie gauche na droite eza na faiblesse na force kati na yo parce que les locaux divin les locaux ezali bonzambe nzamba sali ya ngwana na kati ya création to so kuta bolamuna mabe iza esika moko kita yo okoka ko exploiter bonzambe to pe bosata mais nyonso eza kati ya tata biso to concevoir no te ndenge ba chrétien bazo olimbisi bino pe na makambo na bino eza flou na Bible bobo te eza flou te eza clair na Satan o mibale soki pe ozoloba positif nani peut-être ozolobela Lucifer te tozoba Satan o biso ngana yo toyebi Satan oyo atindaka milimo mabe le diable kasi bino pe kuna net bino boyebi te et bon so tata ebongi le Seigneur notre Seigneur de tous les temps Jésus-Christ de Nazareth le sauveur de l'humanité yetu banza atamuke yebi wana pe boboyi kaka tatebu Jésus-Christ mobikisi azali mobikisi ya mokili mobimbo akufaki pona masumu na biso mais toza na Biblia awa tokokotanga mo référence wana tokokozwa na kati ya Bible la biso côté na nini Matthieu 15:24 na Matthieu 15:24 ce total na Matthieu 15:24 tokomona mo na mokanda ya Matthieu ozoluka Matthieu 15:24 bakomi boye na Matthieu 15:24 à quoi il répondit je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël point eza mwa mulai histoire yango tokoka komata pe likolo mpona comprendre yango malamu parce que ezalaki problème ya femme cananéenne oyo azalaki kosenga aide na Jésus cananéenne wana azalaki israélite te azalaki peuple mosusu hormis Israël mais ayaki na posa Jésus apporter les secours tant que sauveur mais
alandi Jésus so tokolanda il solo wana tokomona que ti akomi na point ko se prosterner liboso ya Yesu ko fuka kolanda mais Yesu occupé était parce que ayela qui était kasi étonnant kasi tata ebongi ah kaka te côté mususu pe je n'ai été envoyé qu'aux brebis perdues de la maison d'Israël que on a la conjonction les autres alisabiso uniquement autrement dit en français uniquement pour le brebis perdu de la maison d'Israël. Kasi kaka Jésus est mon côté mususu il a talisi bateau et que il a donné le pouvoir à tout celui oya kolanda ye akobikisa quiconque tout celui est pas na bango quiconque eza na lopoto quiconque batangi nation te pays te babika quiconque mais croit na message oyo azala sauver bino poni bokangami kaka awa na verset na bino oyo place wana ezo démontrer biso contradiction oyo ya monene eza na kati ya bible ba controverse eza na kati ya bino nde bososolieza te yango na otoye biso tout à l'heure ande ko na ngai que mukanda oyo tozali komona oyo ekotisi Afrique na kati ya pasi ekotisi pe mokili pe Afrique na kati ya pasi mais bandeko na biso mususu ya molongo ba meka kolongwa na pasi ya mukanda oyo mais biso ba africain lelo tokangami kaka na piège oyo eza na kati ya bible faut ça makasi tokoka kobima pe to comprendre nini oyo ebombami na kati parce que ba ozo talisa wana eza ba contradiction ya bible bozondima te ke Yesu akufa pona masumu ya bato nyonso wana bozondima te totangi ya wana Matthieu 15:24 que ayaki pona kaka pona Israël peuple ya Israël ezanga ite na inventé yango totangi yango na kati ya mukanda soki tokoki lisusu kotanga ba verset mususu wapi soki tokokotanga wana bozotalisa Jean 14:9 na Jean 14:9 totanga lisusu mai oyo eza lokola Jean 14 ba controverse ya Bible Jean 14:9 nde bakomi lisusu nia totangi bon na Jean 14:9 Jésus lui dit voilà si longtemps que je suis avec vous et tu ne me connais pas Philippe. Qui m'a vu a vu le Père. C'est clair, tout le monde est bien de se contredire. Qui m'a vu a vu le Père. Oui, à mon tata. Côté mususu, azali parfait. Tout en ali susu na verset mususu tout le monde a contradiction oyo. Eza bongo kolanda. Effectivement, il faut la verser. Il y a beaucoup de version na bino ya Bible. Pe na ba verser na bino ko Jean 5:37. Jean 5:37. Nde bakomi nini 37 bakomi et le Père qui m'a envoyé. Qui m'a vu a vu le Père. Kasi ngai bolingi bino bolingi ko défendre en lokola été. Oya moni Yesu amoni tata donc c'est-à-dire tata Yesu azali nzambi to loba bongo version wana ezoli motalisa yo na ngai to yebi ke Yesu azali malembe tata to meka bandeko balandi ba ko comprendre version wana otoki kotanga liboso ya yambo te totanga oyo Yesu kuna baza kotali aza kotalisa ete et pas Philippe yindeta oya moni tata donc yende tata mais autres sous kotanga eza ko contredire verset 1 oyo ya comment yo lisusu au mitindi le ya Jean 5 verset 37 a commis et le Père qui m'a envoyé bobiwa mi osuki boponi kaka oyo eza pona otalisa ete comment est-ce que mai oyo ezali lokola vérité absolue o bazwa la vérité absolue Bible et loko mon côté et quand on la Bible, la vérité, c'est en dehors de la Bible. Mais la vérité, c'est en contradiction. Donc la vérité, c'est ibili. Côté musu balobi, et l'autre musu, côté musu balobi, et l'autre musu, donc on se retrouve. Éviter ceux qui, la vérité, c'est la comment pour ceux qui vérité comme dans la facette ibili, de éviter ceux qui ont une sous vérité. Ah, tata est bon, kasi yango kaka bino nde bonbo tel sabiso tina bino boye la Yesu kaka na deux versets oyo. Bon, verset ezali ebele. Ezana beaucoup mobimba bato maeli ya kati ya lisanga bakoma les contradictions de la Bible. Il suffit bandeko so bazana posa ya koyeba mayo wana en profondeur, baluki buku wana na kati ya lisanga ya vuvamu bakomona
contradiction oyo ezali ebele oyo eza kaka topesi moi quelques versets po ete ekoka kososolisa bandeko balandi kasi eza ebele matondo mingi ndeko ebonge balandi ba biso bisika nyonso bozali kolanda biso bosila bongo na kososola ke tozali na ndeko na biso awa ya vuvamu ya religion africaine po bango baponaka mingi bokoko ete tozongela bokoko na biso kasi tate bongo biso toza na vexe o biso tokotanga bino omeka mpe kososola nde bongo biso tokotalisa bango boye na 1 Jean chapitre 1 verset 5 bakomi mpe boye. Or voici les messages que nous avons entendus de lui et que nous, c'est-à-dire nous vous annonçons Dieu est lumière. En lui, point de ténèbres. Kasi biso net le kola tozo monela bino bazali bato soloka bato misala milili bozalaka bongo bato moko boletaka bikotien bato moko ya ténèbres bozo mona yango te pour koboya mokonzi Yesu na moya lelo boza ko confirmer kaka ke bozali bato misala mabe bato ya butu bato ya ténèbres obscurité na lumière ko fana esika moko te bon moni yango te ndenge biso na to constater matondo mingi pona motuna wana to pe pona mai botalisi wana kasi biso to kotalisa boye tolongola kobanga bandeko na biso balandaka biso toyebi ke babanda kolanda biso mwa kala à partir ya représentant légal oyo ezali bongo fumunkusu babanda kolanda depuis kala mais kobanga nde moto ezosala biso lelo so tokei na Chine to pe na Inde to pe na bamboka mosusu ba Japon kuna tokende okuta bato wana bazopone culture na bango makasi yango wana lelo bazosala bavoiture bacaméra babiloko ebele mais tobenga ngo soloka te lokola bango basali bacaméra basali bavoiture lokola tozomona mikela wana oyo bango basali tozosepela na yango tolongoli makanisi ke bango baza bakrétien te bandimelaka Yesu te parce que bato wana bandimelaka Yesu te bacaméra oyo tozosalela oyo bavoiture na biloko mosusu tozolata lokola bilamba biloko mosusu tozosalela baappareil électroménager esalemi na maboko ya bato oyo bazali hors christianisme. Donc biso toza eza soloka te ezali maye oyo bozokanisa te eza kaka ke bandeko fo bapusana penepene balongola kobanga baya koyekola mibeko bya bikela po tokoka kososola. Donc tout à tout le niveau de la base jusqu'au sommet. Donc kobanda na bakonzi okita ti na classe C ya peuple congolais faut tolongola kobanga tolongola koina tolongola makanisi oyo arrière pensée oyo tozalaka nango ete soki bato bazopone bokoko ezali bazopone soloka bazopone bondoki ezali lolenge wana te tolongola makanisi wana. Batondo mingi nde bosili bongo na kolanda ndeko na biso tata ebonge na ndinga sikotalisa ete bango bazali bato soloka te bazali pe bato molili te kasi bazali se kotalisa maye ya bokoko na bango maye ezalaka kala nde yango baye kosekwisa yango po te pesa bayindo banso bokasi nde tokozonga so epa na bino tata ebonge soki bozali na maye kotalisa na nyonso bazali kolanda biso pamba te tokomi deja kobenga suka ya manaka na biso mokolo lelo nde bongo soki bozali na maye kotalisa na bandeko na biso banso bokoki kotalisa bango ngeta matondo tokotalisa mwa liloba suka kasi tolingaki nde ezongi lisusu ingeta mpona kosukisa tolingaki botangela biso passage oyo ya suka mpona compréhension wapi Jean 8 39 Jean wapi Jean 8 39 Ils lui répondirent, notre père, c'est Abraham. Jésus leur dit, si vous êtes enfant d'Abraham, faites les œuvres d'Abraham. Or, maintenant, vous cherchez à me tuer, moi, un homme qui vous a dit la vérité, que j'ai entendu du Père. Cela, Abraham ne l'a pas fait. Vous faites les œuvres de votre père.
mais oyo ezaki pona kotalisa comment est-ce que Yesu aye kufa aye kozala l'agneau immolé akufela bato mais azali awa kotalisa peur na ye ya kobanga po azo interpeller bandeko na ye baisraélite comment est-ce que balingi baboma ye vous cherchez à me tuer. Or, il y a là qui il fallait amona normal que il faut akufa pona bato mais ngomane ko quitter on est ali mai auto total sabino ba contradiction ça tellement ébélé que nga total sabino verset on est asuka pona ko suki ça parce que ba verset ça tellement ébélé aux ali ko contredire to pezali ko tali ça été Yesu akufela bato nyonso ti Yesu akufela bato nyonso te il faut bande ko na biso ba ko kabon ko sosola et ça même na Galate. Même na Galate to koki suko tanga na Galate. Ça va to koma na suka manaka botel c'est biso parce que wana comme ça to yeba na Galate 6:5. Galate combien 6:5. Ngeta. Wana ba combien ngo susu wapi tata bino. Tangela biso wana pona suki ça. Car tout homme devra porter sa charge personnelle. Car tout homme devra porter sa charge personnelle. Est-ce que penza moto aboye azotali sa mayo ya koko ya pena kwa ya kokufela bino to azotali sa bino que mutu na mutu ne faut mikufela na ndenge na ye la charge na ye donc ezaki yete mutu ayende kokufela ba alobi yango clairement na kati ya Galate mais lokola to zwina nous maîtrise te to pe to banga ka buku oyo lokola basango ba elaki biso ngo to mona rango loko le balé moko boy to pe forêt moko boy ya munene tozo ko kotanga yango te mais religion africaine lelo ekolongola biso ko banga ya ba mystique biloko nyonso ezaki lokwa ba mystique to ko kolongola ngo na mutu na biso to ko bon kozongisa bososo lipo to ko comprendre que Yesu ayaki ko bikisa mokili mobimba te kasi ayaki ko bikisa kaka ba israélite parce que to tangi ba verset belé awa ozo kotalisa biso que ye moko Yesu zo ba ayaki ko kufa oyo ya suka to tangi pe o moni mutu na mutu akomema charge na ye donc Yesu azo interpellé bato donc tolongola makanisi wana ke Yesu ayaki kokufela bato toyembelaka ye banzembo tokumisaka ye tosanjolaka ye mais tokoka nde kozonga kati na biso tokoka komi ye bato toyaki kosala nini tozali banani mpe nini esengeli tosala po ete Afrique na Congo ekoka kokende liboso nini esengeli tosala po ete Afrique mpe Congo esila bongo na kokende liboso nde ezalaki maloba ya tata na biso mokolo lelo tata ndeko na biso azali ebonge nde bongo na bino baye baso bazali kolanda biso bokoki bongo kobenga biso to mpe kokomela biso na ba numéro oyo ezali affiché na ba TV na bino to mpe na internet bokoki ko contacter biso na chaîne na biso ya YouTube Negro Spiritual TV en un mot kuna nde bokoki ko tala ba émission na biso ebele et puis na ba version pe ebele po na bino ba boyoka kapé lokota oyo ya biso te lingala tata ebonge bokoki kopesa numéro pona ba ndeko bakoka ba contacter bino pona mituna misusu pa ba TTV ezali ngonga siko pena to bendi pena suka émission na biso matondo mingi pona contact ezali kaka koluka bisika lisanga vuva ezali répandu na sasa mobimba pe na Congo mobimba tozana ba cellule tozana ba siège mais pona contact na biso personnel numéro na biso oya sepeli benga biso pona kokabola makanisi numéro na biso ezali 081 581 74 63 081 581 74 63 oya kobenga biso tokoluka toyeba kopesa ba directive kolakisa et puis kotanga ntikumi ya semono onza oyo ekiti na eleko oyo po ete moto moyindo akoka bongo kozwa mayele ya miyeba mpe ayeba nini fosala mpona Congo mpe Afrique matono mingi tata ebonge na koyanola na libengisi na biso matono tobanzi tokobenga bino susu bokoka koya bongo mpe botalisa biso susu makambo ya mingi oyo ezali kati na mouvement na bino mpe oyo bayindo bayebi te matondo mingi nde bino na balandi bonso totombe bino botikala malamu tokutani bongo na émission oyo ezali koya nzambe akoka na kopambola bino matondo mingi